Oui Seigneur, je viens te témoigner toute ma gratitude à travers cette petite partie de mon histoire avec toi. Sopande motema nangai na lobanyo so salelinga ye oyo salelanga ele kiminene nae na yo yesu ko sopande motema oyanga engai na supe li solo akobeta ya kobetela paninga nangai Naloba nyonso salelinga ye Oyo salelanga ele kiminene Yawe nga moto bazalaka obenganga Salomo Opikolanga ina salon okotisanga na chambre Olandinga ina chambre okutinga netoko Ozunga netoko matisinga na mbeto Olandinga ina mbeto pesinga pongi Osuki wana te olandinga itina pongi Ba cauchemar, ba attaque ya butu tu ya gagné Bando tonanga e komande ba rema Yawe, ozwanga mosika na angolu na yo Olatisanga chemise kaka na angolu Olongelanga bitumba kaka na angolu Atalola na kokota na angolu Etindinga na yemba lo yembo Nagumba mabolongo ya motema nangai Nabwaka motole na bibebo nangai Nafongoli robine ya masanjoli Ebongo na sopa maloba mpaka malasi Naloba nyoso salelinga ye Olongisanga mongu na satana Oezala kimosika ekomi pembeni Oyesi pete nyoswe sala kimakasi Okamwisa ngai ndengo mesana kokamwisa Nabala nasala eforte Yesu naboti nasali eforte Nakoma mwana nzambe na makasi ya nzoto te Okomisa nga mosali nasala eforte Nyonso wana Yesu nzambe na ngai Olingo na yo pona ngai Mawa na yo pona ngai Yahweh Osaboli